fallait le bien combattre sous baya bazoko mbongo si fallait na raison aza mais jour tous na un slow c'est bino je me souviens na bengo na opesa ba komba batu ba osela ba wana fallait mtayibise na kati avion na yebi nga batu bakendaka ba jeunes surtout les jeunes qui ne veulent pas travailler on a besoin de shit à cositer ils ont la vérité qu'est-ce que tu veux qu'on fasse mais c'est que nous reprochons ces gens là boyebi mais pour ça la ngo kiteti bah ça la ngo kiteti donc boyebi on va dire non mais on ça le logo là c'est quoi on a point non parce que tromper vigilance non parce que tromper vigilance c'était pas au monde dans des bango pour boyebi que bakeku na balombier et ça le matin ba oboya na bango donc oui ça fallait peut-être soutenir concert tout ça bango nyoso basala ka moso ko unika combattre ke ça musique biso to zonso akeli la yo aussi mais ce qu'on a minute on va tout ça il faut assumer mais na lobi siko to so ani il y a cette qui déjà date alors ça date ça est abetaka oh mais il y a lobi na ya so ati date na ya ko beta na ye siko to so soni ba ya kana no solo na batu mais ni biso c'est bon vieux sur le mobeta ça la boy mobiliser boy ça la boy parce qu'ils aura problème moko kaka ya mobilisation lobi la makambo Congo bango balobaka moté il y a ça yeah na on sala le ba aventure na wana ça ba aventure na ye siko ya la kasuka l'équipement d'émission alinga tia libaya vous comprenez ce que a sali moi émission alinga tia libaya donc ça a intérêt na intérêt confiant bon yebi bino olinga député basi ba lobeli makambo batu ba okufa na nani na est il faut aller dans la télévision lobi mais ndenge ni gouvernement vraiment ndenge lobaka vraiment na comprendre te vraiment batu ba okufa na est vraiment ta télé vraiment salate vraiment makambo vraiment na comprendre ngate vraiment to otika vraiment bino bambo ngo vraiment bozo na mango bino moko bozo lo ba ndenge wana bolo bela makambo bandeko na ngai ye mo aleka ngoka makambo combattant bazolo ba soki beni ba bar kutu sala kana ngo ade so bino ka lobi ka bino ka so kwa beni bato ba ifu mais wana ça la kola azo couper ça azo chola ayemi na ye il y a chaque mois chaque jour les morts là-bas et ça na beni centre te ba ya ka mo ko boma na beni centre mais na intérieur vous comprenez mais na intérieur ba to so ko kufa ya lobi bino mo lo biso bosiko to sali biso to siko to lobi na biso ke makamona pour l'instant stop na mboka na bino na mobeka na mboka ba kofi olomide azotira biso ka makelele belé na ba télévision et d'arape ba ndeko na ete na tindela kaka donc au moins 100 sacs ya ba filet na mboka kuna na mobeka na mboka na bino na ba kula de sens oui biva mboka na biso kofi olomide na biso mbote motamba mais na biso mboka vieux Charles vous comprenez donc que son âme repose en paix moi na ngai ole ko fetira ka biso makelele na ko beta ko sera fina vraiment ko sera fina o ko beta wapi mais dans les 13 ans tikala tira biso makelele pam bezanga tina o beta ya stade ngo sakota ngai na bana o livrer kuna na yibi yango yebi ke stade mo bezanga parking te do ba tourner ba zala wana ba ko bana tika ba voiture na bango na 500 mètres pour ba koma fosco bon comme ndeni bon ndeni ba ombata ba kontura mo beza comment il s'est composé oh mais bazo mona bisto ka ba kombo mo banzinga bazaka côté yango la na ngomba banzinga baza Congo na mais toi wa kombo c'est que fona yamba ipo iso na tuni façon muso donc toyoka wala kache bimbongo na kache yebi ka mbongo na biso ninga la soko dérouter mo ke ba bimisi identité na vrai vous comprenez donc yango toyebisa ke bango non na moment au pays na biso ezali divisé mais on sait que ba pichu chemongo ezala ki wana non ba wana bazana bango ba manipulateur bazo bimisa parce que pichu mutona chemongo c'était déjà azam tout mongo net mutu abela bien te na libomu je comprends asbaide na ikanga marate au moins mutu mongo zo loba baso ezo bima donc ya lokola kizengi donc tu comprendre on figa que ça Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon.
la bijou zebe banda boni Mola TV vous abonner kabuya hiyo tana mata na carré ba carré oti carré no tona mai na ya nango vous abonner Teddy Mola TV en direct de Paris tout le monde dans monde entier Ayuna voilà mbula do mbula potre mbule beta no acha ani mabate paya do ela final Teddy Mola TV vous abonner toujours Jean Balmos tout ba site nyon se vous abonner site na biso pesa c'est ça ba singabi Teddy Mola TV chat Bana monde entier, bana États-Unis, bana Asie, bana Europe. Maintenant, s'abonnez-vous na Arche de Noé chez Teddy Mola. Et les Moloba, aux Lion, aux Léopard, aux Niamanio aux sportifs, aux musiciens, aux comédiens, aux pasteurs. Arche de Noé, le micro Arche de Noé, Teddy Mola né. Et les Moloba qui pètent, n'a pas dit, n'a pas voulu pas compter ça va bien avant. Donc, quand on a Arche de Noé, et qui est pour nous moututer, et tout n'a pas moututer, Teddy Mola, Arche de Noé, Teddy Mola, l'excellence, Teddy Mola, le faire savoir. Au moins, il y a des paiements, maintenant, Mbaoui Bandi. Ouais, voilà. Merci de m'avoir tout balan d'Arabie sur Teddy Mola TV. Teddy Mola TV, tout ça pour la bino. Merci aux ambassades. Nazana Molobe la Pepe, Babé Masombo. Azasu nous représenté la mise au bateau. Mobundi la Pepe, Molobe la Pepe. Tu es quand tout le monde est. Makambozo le Congo, Azam Molobeli. Maman était tout le monde est. La personne qui a une grosse affaire. Lumière à Lyon, la personne qui a une petite photo. Merci à toi. Le bateau de Turamboma. Merci à nous, Yamanoa. Nana Veno Babé Masombo. Bonne Gérald Babé Masombo. Bonsoir Teddy Mola, merci beaucoup Nandeng rendre visite Oyo, moi Mikolo Bela, moi Mikolo vraiment, Zamba Sali qui est tout dans les sous faisait 5 minutes. Nana Zaliawa, Yomoko Boutinganzo Tokolomono, santé qui est voilà, tout médité par la grâce de Dieu. Merci Babé Masombo. Tous sont dans le journal le 8, là les autres les 12, le 8 on a marché qui. Donc le peuple congolais a marché contre Malonda, je pense. Moto va remplacer la CENI quoi. La CENI. Impressionnant comment le peuple congolais a bimi à celle désordre, biloko tumbami, bon on a évité. Merci de connaître au petit ma parole, ils ont déjà félicité, le peuple comprendre que passe na bango et zali par rapport à bateau il y a FCC na bateau ya caché basangana qui pour bloquer situation de la République démocratique du Congo. Ceux qui comprennent bien avant, ndenge na lobaki émission moko na fingama lolando donc mutu moko sali mabe melelo vérité comme komona na maloba onga na lobaka na période wana mais comme balobaka mutu moko te abotama prophète na ndako na ye moyeba ndimelanga ezalaki te mais yango wana omoni lelo oyo bato ya IDPS batombokaki oyo bazosoutenir Félix Tshisekedi batombokaki pourquoi Kabila akoki kozongisa moto na ye mpo atrike lisusu na 2023 vous comprendre lobi mpe lisusu tozoyoka mpe lamuka le 13 ekotambola mpo na le même lisolo mais ngai il y a un an passé nalobaki ou bien 9 mois je sais pas na décembre ke non totika kofingana tomeka kozonga biso peuple congolais bato basofaka totika nanu bato bazali kodirige baparti politique batikala bongo tobengana nani politique nambe biso tout ensemble na bato ya IDPS na bato ya Lamuka tosangana tobengana Kabila sima tokende na procédure normale ya démocratie tokoloba na Félix Tshisekedi comme okotaki par la fraude na esika wana na ndenge ya désordre na ndenge ya COP tikala kaka président organiser les élections mais ne se représente pas. Batebele bafinga félicita mais les autres comme kokende na même procédure. Donc cela veut dire la Muka va comprendre que des solo ou ce Congo va avancer, les Congo dans la souffrance, les alliés et politique en ambassadeur sur Kabila. Batoupe ya cash va comprendre que motozo freiner pe mokozi na bango a avancer na ba procédure oyo ya démocratie ou bien asala quelque chose na Congo ezali politique en mais plus ou moins si ko peuple ya ngomoko ezwa courage et benga na politique en parce que ce que bozeli que Félix Tshisekedi a kosala quelque chose a kosala té
pour bazana d'accord. Il y a un principe où dans la politique, nous respectons trop des accords. C'est pour cela, par exemple, moi, Babin, je combat dans un accord pour éviter que au sala qui boye, on dit qui pour nous changer. Pour les principe, il faut respecter. Ceux que tu ne respectes pas, celui qui est fort, à Moninga. Donc, que l'homme le plus fort au Congo, malgré Azali Naé, imposteur, les politiques Kanambe, Azali Naé, génocidaire, Azali Naé, occupant. Il est prêt, ce qui Félix, Félix, a lobby, a sauté l'accord Rwanda, a risqué balle la moutou, parce que bagarre du corps tout haut, je suis Rwanda, il y a Félix Tshisekedi. Bazali bagarre du corps, il y a Kabila, après ça Félix Bakengela Raye, et en même temps, Bazali comme maintenir position à Bango, il y a accord au Bayokana. Il y a un peuple de deux côtés, comme le président Eli Martin Fayulu, dans sa propre bouche, à l'imbécile soi-disant Félix Tshisekedi n'a pas eu de mais peuple, ceux qui continuent sur Kokobunda, Kofingana, tout ça peuple le peuple doit chercher à se réunir tout bengana Moutumabe où ils ont bloqué la situation de la République démocratique du Congo et ça Hippolyte Kanambe la situation Kabila alors Félix tu se stop comme il y a la présidence dans l'Enga le Yenge dans l'Enga fraude présent en vérité hein Yosuka en 2023 ça a organisé l'élection digne de son nom. Bato mususu va continuer à diriger Mboka. Ce qui yoko yaka na sima bato ba voter yo wana to kotala mais ko continuer le susciter pour to banana ndenge na démocratie na ndenge busolo. Ndenge esalema. Ndenge pe posa na ngai pe posa ba congolais belé zone. Mais tant yo zolo ba ke président vient de Martin Fayulu limbisi Félix makamba sala ya mabe. Est-ce que président Félix a dit ya sala mabe pour ba limbisa pour za ensemble? Il est conscient. Ah conscient. Ah conscient ça mutu. Mon cher, makambo ni za makambo sentiment, za makambo il y a vérité. Na ndenge lisolo ya élection elekaki, muto gagné ça Martin Fayulu. Yemo ko ndima il y avait un tuile. Mais si comme Martin Fayulu, il y a pas preuve venir bon na. Mais na lobi to kozongela ka masolo wana te to kozongela ka mikolo nyoso dala papa. Donc peut Martin Fayulu comprendre que ndenge lisolo pese kei muto wana c'est du pouvoir moyen cour constitutionnel ezongela sous masolo bazong c'est na pouvoir donc la bénéficie. Donc vous avez un système Nenge papa Etienne Tshisekedi na Hippolyte Kanambe basala muto gagna qui zala qui vient. Et qui papa Etienne Tshisekedi en 2011 mais na suka muto wana atinga mi pouvoir atika kité. Pour comprendre et comment il va dialogue to kende to bima. Au lieu to éviter ba dialogue to éviter boye bazonga basangana babenga na Hippolyte Kanambe na mboka la biso. Le plus important muto wana na akende. Les restes on verra sur le terrain. Si vous avez un peuple congolais, vous avez des IDPS. Vous avez des IDPS, vous avez dénoncé. Vous comprends? La mouka peut avoir ça. Mais pendant que vous évitez, la mouka va si vous avez un commandé, si vous la mouka va sali, IDPS salaki, la mouka va sali, mais tout ça est unité. Mais si vous y a moi, tout expliqué maintenant. Bino tout pour comprendre que le méchant, les mauvais, les tueurs, les diables, c'est Hippolyte Kanambe et Joseph Kabila. Au lieu de nous ça la et bon se réunir une fois pour toutes, bon kende une fois pour toutes, bon bengana mutu, oh ça ko déranger bino. Et bino si kotan mutu na ko kende. Bon s'arranger entre vous, bon ça le gouvernement d'union nationale, bon luka ba garde-fou ya masolo ya mboka que Félix a jonglé de sous-souté. A continué de susciter à ce wana élection 2023 et ça la batu mususu mais à se représenter nous tout dans la carte cercle du gouvernement à se présenter batike libiso batu mususu bababe masombo na ko sa pe candidat oui candidat oui nza mboka na ngana za petit président mboka donc 2023 donc 2023 na tikeli batu mususu ngana ko se préparer l'état na s'organiser na société na nga BMD na bongisi ba accord so ba 500,000 na kitia candidature na ngai na ko bima président de la république eza mboka na nga c'est normal mais eza mboka na nga na ko na ba ambition na mouvement na nga du mouvement du peuple congolais où est le problème et ça mboka ya ba Tshisekedi te et ça mboka ya ba Hippolyte Kanambe te et ça mboka na biso nyonso et ça mboka ba Fayulu te et ça mboka ya biso nyonso mutu to ko za na ambition suprême mboka na ye
donc tokenda sikoyo na ndenge ya démocratie yango ozomona ngai nakomi kolobela mingi kosalisa mingi bakongolais naza su na komba te kendaki toswani kofingana na esusu te mais sikoyo nalandaki bit na ona po tokóma na bador oyo makambo ebele bit ya komba sikoyo na Paris omona onde non komba na Paris naza choisi comme par bagroupe ebele nazali lokola représentant moral naza lokola autorité morale ya combat ndenge bango en général ya France awa na France bamasse ebele bakoti baréunion mosusu ekosalema le 18 na groupe ya bacombattant mosusu baza kolinga nazala lokola autorité morale coordination na bango ekozala to minga sikoyo na role na ngai ezali nasangisaka bagroupe nyonso parce que ngai nazalaka na groupe moko te ngai nabetaka tolo na groupe moko te à part que le mouvement du peuple congolais association oyo ngai nasengelaka yango bamarche nalukelaka yango badon mpo na peuple congolais maintenant na bagroupe wana nyonso ebotamaka omona soki groupe olingi ebima bainvitaka nga toujours babeyaka oyoka lisolo biso tolingi tosala structure na biso ya komba na ye napesi bango conseil nayebisi bango non so bolingi bokota komba biso komba toyaki na idéologie esali kosoutenir souffrance oyo ezoleka trop na kati ya mboka na biso il faut soutenir le peuple. Combat groupe hein, combien? Mais ça dépend, il y a bateau na bateau. Par exemple, lobby na zaki na groupe ya créé. Ça va combattre au babuna pesa ya solo. Oyo basala ki le 28 février musique oyo ngaki betama wa ezala na ndenge boyoki la kango ça ba jeune ba otaki mingi créé ba mfuba otaki ba Saint-Denis. Donc chaque ba ville ezana ba groupe na bango na ba association ba combattant. Mais maintenant il faut qu'il y ait un parrain. Oya parrain bango nana lokola na parrain na ba groupe wana po ezala solide bomonaki il y a pas longtemps réunion au salema le 23 et le 18 awa na Paris ba benga kinga pe lisusu na parrainer du solo maintenant na quatre structures na bango te na ye na yoki na solo li natali a point de vue ya bato be awa te bo sala bo mais en même temps naza nanga membre naza lokola ancien na bango autorité morale donc na comportement ya bien oyo na s'afficha vis-à-vis ya makambo ya combat mais marakenga parce que lobi to boyika ka action ya musique donc quelque part na kasi lokolo lingi te ko menacer so bato babeta musique na poto yango mona yaki tourner na ndaki direct nona ezaki mukeme yaki costaud ba jeune to sungande ko na biso rasta Congo on a un problème na niveau l'état ba contribution général ba même masumba aza wana pona makambo wana ngasi binyo momoni abaponi parrain mboko aza crédible aza considéré on a évité pour battre sous babo ya batu mais ngana za kana ye ba jeune bazo solliciter parce que atambolera bien mais mutazanga mabete quoi merci beaucoup nakendaki ko na ba jeune créé ba benga kingai na meka ko parrainer lisusu association na bango na ndenge baningi ba travailler na makambo Congo naza sollicité nazali na batu ya Lyon ba colonel ki manoka na MPC à Lyon tozaka sollicité ba maître ya na base ya Grenoble na kendaka na Saint-Etienne na kendaka bamboka mo ebele na déplacer chaque semaine donc ezalika kozalaka bateke boza ba combattant bozela action moko ba mission batia libaya pour bino bo contredire makambo Congo il faut tambola toujours na direction nyonso ngai pona ngai soki ba musicien basakani baye na buzoba na kozongela lisolo yango mais comme nazana ngai kimia il faut na travailler pona bandeko nanga par exemple nazana système mikolo nazo senga don awa bomoni don oya bakisi bakisi eye susu ebele bomoni saki oyo donc bakisi eza ebele ezali don oyo bandeko na biso baza kobenga par rapport ya travail na zosala félicitations vous comprenez nazali kokanga carton nazana besoin na kokisa donc au moins 2 cartons et na kosenga na bato ba ko aider plus sous na transport ya mai oyo ba cotiser mo ba di euro ba 20 euro ba bengi ngai to tiango na conteneur mutu oyo akendaka nango na Kisasa tango ba de douane to sali to komi yango hôpital par exemple Kalembelem na plus de 100
sans médicament il y a ba pédiatrie il y a ba bébé bomona ba doliprane ya bana donc ba biloko ebele et yeka pour la pédiatrie il y a par exemple na Kalembele bakoza na besoin biloko bana mike bazobotama ba msuba na ba malaria mais il y a beaucoup de choses à faire à part tout banaka ko contester ko zera ba concert il y a beaucoup de choses à faire dans notre pays à aider batunyoso netina na boule na mboka na bino na mobeka na mboka ba Kofi Olomide azotira biso ka makelele belé na ba télévision et d'arape ba ndeko na ete natindela kaka donc au moins 100 sacs ya ba filet na mboka kuna na mobeka na mboka na bino na ba kula de sens oui mboka na biso Kofi Olomide na peso mbote motamba mais na ebiso mboka vieux Charles ozo comprendre donc que son âme repose en paix mboka na ngai ole ko fetira ka biso makelele na ko beta ko serafina vraiment ko serafina o ko beta wapi mais dans les 13 ans tikala yo tira biso makelele pam pam bezangatini o beta ya stade ngo sakotanga ngana bana olivre kuna na ibi yango ebi ke stade mo bezana parking te do ba tourner ba zana wana ba ko bana tika ba voiture na bango na 500 mètres pour ba koma fosco yo bon koma ndeni bomana ndeni ba ombata ba kontura mo beza ba omona makamna bango oya bersi ya imuke zoba na epso mamba solo do yangwana na olingana na tinda mboka na bino na mobeka ba kula ba nini ba pêcheur mboka na pesa mboka onga na kenda ti ba bujala bujala na koma na mona babilanga ya ba caoutchouc na ba café na soki na yaki muto mbongo ou bien na yaki na niveau ba caméra ba yebeli mbongo mais donc on a ngana pesa ba tuizaki par exemple neti na ba kula kuna ba filet à pêche neti na banzela na okende ti bujala ni fallait na pesa bango ba kongo ba stukula ngai nzela wana na ba bilanga café wana po lobi ba produire ba zo mbongo ba machette po ba kata ba caoutchouc wana et ça la ba production ba pine ya ba ka ba biloko biso ba société wana moto développer mboka na biso mais bato mabe ba tie libaya liboso na lobi non na kotika bongo te na cause la combattre ko le ba télévision ko fingaka batu ya ko ignoraka batu ko lo baka maloba mabe mais bozo sala eloko te yango na koti na domaine ya humanitaire ya souci ya peuple donc il faut to kota na mozindo ya masolo ya peuple yango na yebisaki ba petit bokozela ka tuka concerti en même temps que bosangani boye na créer ndenge bo ali wana ba fisto ka bambu banani ba petit belé ba rasta Congo donc ba to belé ba yaki wana boko sangana pe bo récolter ka bakaye kaka to boule pe école moko na kati ya ville ki ya Kinshasa ya Congo basusu bazo vanda ka juste tilelo bakomaka na ba papier bakaye to la kana ngwa o mona pe bana ya classe ya neo ya France ya bana bazairo bakaye nyoso batangaki aneo mususu etonditi tokoka taka ba page ba komelaki to eza masolo papa na ba crayon ba volume wana tout mususu balongolo ba utilisaki même o ba utilisaki to katikati partout na ko aider bango to chango na kati ya carton mabeza wa e ko aider na bamboka na biso bamboka ba tiers monde eza bamboka oyo eza na besoin ya biloko moko oyo non tokomi nango vraiment mingi te parce que lelo soki tolobi ke tosalaka système wana ya kokataka bapapier oyo babana bakomelaki bakaye wana etikalaka ndenge wana totinda yango par exemple na mboka na bino na mobeka okoyede bango ezotumaka mobeka po wana bambujima eyali bakananga eyali bamboka lokola bailebo nakoma kuna bamboka lokola balibaya lubwe bamboka lokola bamangai me nakoma libaya nakoma ilebo nakoma me nakoma bamboka ilebo bakumba ilebo eza mboka moko donge nasoko nakomi na la natongi pale na ngai likolo ngombo moni lak na rivière Kasai ne sala panzana penza parce que le boza na ngombo mama na château na pema kuna ovanda otala ka bo otala ka biza donc bana ilebo na pesi nombo te na leka kuna grâce à mama na lili na pesi mama na ngombo vous comprenez na tambola trop na mboka wana ezana ba merveille ezana ba mboka oyebi na la kaso na vandi boye Nathalie place moko na mboka ya ba maître John ba tuyo ba gentil bila mibi ya sika ba koti mikolo mboka na bango côté ya Yumbi kuna côté ya Bolobo omona na kwe moko fleuve bima bo panzana bo tonga pale moko na kwe wana eutala ba place wana we place na biso maya munde bima ya kwilu écoutez ce qu'on a fait te wana siko ba benga ngo chez
lengalenga pas colonel lengalenga oui ah oui na ko wana ferme lengalenga za wana vous comprendre quoi mutu non pas vous comprendre bazongi bana ko mutu bazongi bana au solo livre mako oh mais na ibi mboka na mai ah papa fanda colonel lengalenga aki ko ferme kwa mutu mai kiti ya kasai vous comprendre kana omona mai kabwana ya mwindu na ya pembe donc ezo sala ko vous comprendre mboka nza na ba merveille mais tokotika ngo bongo te na maboka ba individu mo ba sataniste de yango wana tozopesa baconseil tokokendaka na combat ya kofinga te ya koignoraka baninga mais général na kati yo mo question na tuni bo parce que omoni ke olobi na bakupe belé mais dernièrement azo vidéo neza te dimo la tifi bandeko oh ya Zoro Bilel basaki réunion na bango Ediga mokonzi na pesi mbote mais yo zaki contacter d'abord nous allons à part Ediga a loué sa place on a ébi so na kati ya itake membre na makambo ba sala mais yo sala vidéo zaki va menace parce que dans le calme bino 8 bozonga bandeko si basali tout ça yo mais oyo sali vidéo zaki contacter pour nani non omoni na wa bazoro ya combattre non oza combat lisusu te wa bazoro non bazaki ba combattant tant to bundela combat il y a unité à Congo on ne veut pas les gens pour diviser encore le Congo le loyo o bango basalaki o ba créer ki wana sous fédération de Congo soki nini o ba Congo bato bandundu basangana na kisasa ba libérer za mboka moko bango ba obundela mboka na bango okanisa bango ba yebi bango na mususu kutaza muzombo wana waiza ko ipoza muzombo ko ipo waiza mais oui secret na yebimi babenga biso bemendeka ni babe botika mutu wana za muzombo parce que même bazombo na ba Congo bazaka presque eloko moko mais ba Congo ne ba identifier ka muzombo ça le rôle biso na est to identifier ba Rwandais rapidement ouais bon kombo waiza za kombo bazombo oh mais bazombo na biso to ka kombo moko banzinga bazaka côté ya Angola na banzinga baza Congo na ah mais toi kombo c'est que fona yamba ipo waiza na tuna façon muzombo donc to yoka wala kati bimbongo ouais na kati yebi ka mboka na biso ninga la soko dérouter muke ba bimisi identité na vrai vous comprenez donc yango toyebisaki bango non na moment oyo pays na biso ezali divisé mais bazalika baete bapichu mongo bazalaki wana non ba wana baza na bango bamanipulateur bazobimisa parce que pichu mutu wana shomongo c'était déjà aza mutu moko neti mutu abela bien te na libumu baide na ekangamaka te omona mutu moko azoloba baso ezobima donc alokola kizengi donc non mais oui non papa tout ça là sérieux déjà il s'appelle par exemple mutu lokola shomongo a mutu mayele bazokela po mayele asani mayele asanga wapi diplôme na ezani raisonnement les abata mayele kozomona mboka na bino eza na crise eza na problème moko ya balkanisation ko ya tout moment boski muto mayele ko raisonner que non biso to sangana ba Congo bato bandundu na sasa to munela mboka na biso mboka yango ya bino bayebi ba père na bango bazaki ba non table neti ba biso ba père na biso ba grand père na biso bazaki ba non table ya mboka baza ba chef coutumier ti lelo ba famille zali ti lelo ba chef coutumier ba boye ba famille woni na yebi bango na yebi bango ko papa siko za idée nani eza idée na bango basalaki ya buzoba pona ni baoluka leadership ya combat po balia un PMP eza problème ya passe mon frère donc c'est que intérêt baso sala makambo intérêt personnel baso sala makambo Congo te parce que soki ezaki makambo Congo bako raisonner bunyama bongo te po bozomona déjà côté moko na mboka na bino ils ont menacé pour balkanisation bofongoli porte mais eloko bango bafongolaki on a siliki la Ediga mokonzi Ediga azara rien yoka papa to bundaka tout ça ba congolais ngana Ediga to tambola ensemble to yebani vous comprenez au moni soki massa comme lokoso mbongo oyo na benga liboso ndako na nga akowanga na motine sinon koko ta faire wana te yalo la bo diviser peuple yolo ba ozalaka mutu Martin Fayulu oza mutu Martin Fayulu banani ba vota Martin Fayulu ezaka bazaire na ba na Kinshasa na bandu oti omona te bo décevoir bato soki za makambo na bango kokotisa bango na studio ngana nanga commerçant na bapesinga mbongo ata kutu Congo ata ba ennemi ya Congo basengi nga sale na kopesa bango nga mpona commerçant Ediga lobe bongo mais na ipsio ye mutu abengela biso mbila Ediga monsieur Ediga yo bima na bengela baninga no ngana ena bato yo mutu bima ngana ipsio na mona ba aventure na mona ipsio à partir de là non ça na émission te pongana na fula ka bino
Presse bafula yango te. Oh, na fula bino bobimi nanu. Presse bafula yango te. Bandeko bakoya kosala émission na yo bozosungana mais presse bafula yango te po soki 10 personnes balingaka yo baye batali yo ezaka ngolu grâce. bamosusu bazalaka na bango na bato te ifo bababe masombo baleka awa eza tapis rouge te baleka bango nyonso. Oui, ça on a dit. Je comprends. Mais si quoi, beaucoup de travail bateau, bon, c'est facilement. Si quoi, il explique que bah qui va louer place. Est-ce qu'il y a ça qui n'a qu'à te macambo? Na lobby. Yo on a un souci à Congo. On a un souci à Congo. Ça ni. Au moins on a danger pour n'importe quoi. Si quoi, idée on monite ngai. Macambo tout ça va contre la République démocratique du Congo na kota ngamote. Mais yo sala c'est mon salaire direct yo bateau sur le beaucoup comment pour Fati. Bateau va comprendre qu'on a ndenge na bango. Mais tant yé. Mais non. Oui. Non. Lelo oyo makambo zosalema yango oyo continue mais sikoyo ngai ntango na lopo ngai na visionnaire ngai na monaka omoni siko problème ya ngai na bamasala ngai ebele balingaka kondima ndenga te place wana baso bandimi bamonaka neti basali lisumu mais makambo nyonso nalobaka yango avant oza témoin makambo ebele eleka na émission na yo na bandaka koloba yango bien avant omoni kozwa lisolo wana ekokoma après 5 mois mais baboya quand même kozongisa ba vidéo eloko ekomi ya osala ki bato basangana na loba babotika Félix makambo na totiele na frigo tobengana nanu kabilo tosangana tosongana ne tozalaki botika kofingana bato ya failu na bato ya freo oyo asofinga soki ndia soki baofinga failu bongo sénégalais moko bo bao mususu matamaskin nga mutu na boma moto wana balia ngando ba confrère na bino basalanga ba émission ya campagne contre babe lelo tusuki wapi bina file siko moye babenga nga babe merci na idée ça qui déjà bon ba komela ngenge Jonathan trop fula a été tout yé donc ils ont monté maman yango mon Congo et avançaka te na siko tango na lobaki ke ba petit ba massa botika bulu wana za fo bulu lelo bulu yango papita ba récupérer ngo yango papita boy PPRD ya PPRD encore ne Congo. Nakate ça bon répéter. Je va rouler là. Les gagnants du feu Papi Tamba. On se comprend. Siko Papi Tamba récupérer en bord ba comme bilobé là. Vision déjà. Oh, avec biso ba ne Congo, tozo apé biso makambo iko makambo belé. Ba zoro wana ba to belé ba petit wana nyuso ba ngi ba ne kolela lela. Na se omoni et ba beti ya wa. Vous comprendre siko. Neti mikolo ka oyo tikoleka. Oyo ki ba ngi ba saka esprit komba. Babenga biso tovanda tosala réunion moko bakombata nzoka na se ndeko Papi Tamba azali na bato mutu moko kolamo moko akauta Allemagne basala réunion na France biso ya wana tokana nsima barécupere balobi nini bato wana nyonso baza groupe ya bato wana na loti bango na kati ya sala nga biso bino malembe mama moko ayelaki biso seranto abandi kosolisa biso c'est une bonne idée toninga tosangana et le 18 yango tobongoli yango le même le 18 au lieu tokende makambo wana yango tokobengisa bakombata nyonso ya France baya tosangana tozwa idée direction nini ya komba mutu na mutu apesa mayele na ye tokoki kopesa mutu pouvoir te ke yo komi coordinateur ya komba ya France eloko te tokei nde wana tokutana topesi baboule ndenge nini tokosigne charte de bonne conduite mutu na mutu na association na ye na makambo na bango vous comprenez mais coordination moko collégiale ya batete ya ba mouvement lokola ME bakutanaka asololaka mutu oyo akobima ntete ke mouvement oyo nde ezali korepresente komba ya France akozala na iti bon sikoyo bandeko na France ape bandeko ya peuple mokonzi bazala wapi peuple mokonzi ya babekisa bola nayebi te soki coordination ezalaka na Belgique pa boboketu na biso peuple mokonzi bazali nayebi te okotuna likambo na etikala jamais kokota na kati te jamais na participer na réunion na bango kasi po réunion eza général mais non eza na bato babundaka ya solo baza na tiketi te oyo baza nsima ya bato te nsima ba Moïse Katumbi te mais monsieur baza na baetikete na bango Laura Sissoko soki Sissoko baza na Moïse Katumbi baza na bato na bango oyo babundela mais oui mon frère bongo sotuna mpo otyola ngai obe naloba mabe ya baninga te koloba mabe te mais etikete oyo ozoloba etiketi nani yo oyebi yango te bongo mikolo ntango baopota bapoliticien neti nakotala nani Boketu alingi makambo Martin Fayulu te mais nalobi ça c'est son droit
bazana eloko nini baweli ye na Martin Fayulu. Baweleli. Mais je ne sais pas. Moi, je ne suis pas dans leur dialogue. Ngana kutana na politicien te. Muto akendanga sima ba politicien zaye. Faut que nous tournaye. Ah Lukaye. Faut tournaye mais yo zaka sima ba politicien. Monsieur qui politicien aye moto liboso ba ye mutu oyo boke Martin Fayulu tamba kendaki kisasa ye boke chatindele bino mbote zaki na. Ezaki babe. Martin Fayulu. Oh mais Martin Fayulu aloba ke ba boke chatindele bino mbote. Atange komona ba yebi makambo na bango ba solo laka. Nga solo kana politicien te. Ngana nga activiste. Nazaka kawana soki Congo esengi tosangana tosangani soki isili nazongi na nga na palais nazaka na réunion secrète te contre Congo ezalaka te na participaka na nga te nazelaka jour Congo kozonga Congo ya bwanya Congo ya mayele Congo ya kitoko soki na kolata couleur ya politique moko parti politique moko nde na kolata mais na désordre bo na kolata couleur ya mikite. Mais ce que sengi ba congolais ba sangana niti tuzoyoka lamuka lobi DPC marché ki batu ba kufaki mes condoléances na ba famille donc lamuka pe kotambola le 13 je crois na liquide makambo na yebité mais boye ba yango soki un jour dynamique wana to osana na esprit ya ba intérêt personnel esprit ya ba parti politique to zongi to bengani na Kabila. Siko bakoro eza kuna boye bi akoro eza kuna po bino benga Kabila. Mais Kabila kokende ce que le peuple a décidé. Le tobo ça na bakoro na bango na Félix. Ce qui nous bloque aujourd'hui, Félix ne veut pas cohabiter bakoro na bango. Siko bo benga wana semi bale. Mais ce qui sengi ke bango to bakei. Ce qui sengi ke Hippolyte Kanambe aken. Félix c'est que la présidente de la République qui a fait un mandat na hier organiser une élection à se retirer na Malembe. Otolingi deuxième Mobutu, otolingi deuxième Hippolyte Kanambe. Il faut démocratie et vanda. Mutu na mutu se retrouver Congo za na kimia, mutu na makasi okende na mbandaka akei, mobeka akei. Vous comprenez? Si comme côté la République de Bukavu kuna côté Bukavu kuna reste. République de Bukavu ya la raté. République de Kivu ya la raté. Wana za maniga sikaka ba ennemi ya Congo. Et ça ba Rwandais ne ba usala bongo. Faut que ça la bien clair. Ba sali ba drapeau na bango, ba sali ba biloko na bango, ba koti ba tout chose va s'installer na kin ba butu ba ye ba kangi ba tiki ya siko saini depuis ba sali solo ngo saini mboka ne ko kabona kati eza nango manigance ya ba Rwandais na moment toujours comprendre politique ya Congo te ba congolais pe ba ndiko se réunir te tout sauver mboka na biso bango bazo profiter na bango mais les jours kaka congolais ko lamuka ata na likasa kaka oyo kaka likasa na maboko ti Rwanda to koti ata bazana ba arme ndenge nini soki kaka congolais lobi le se finit cette histoire to kini makolo to écraser ti Rwanda to récupérer Rwanda to ti drapeau na biso to annexer ngo comme région ko balingaka to sana bango balingaka bazwa mabene na biso mais pourquoi biso ko zo quoi courage mbala mo to annexer bango parce que ils veulent ça. Ouais, bah congolais ne vont comprendre. Ah, vous voulez être les Congolais? Bon, vous êtes là, to annexer na Rwanda na Burundi ta to vendre na biso drapeau ils au pas ba commando congolais ba kengela ka ba frontière à connaissance. Merci Jérôme Masombo. Siko pour tous les idées aide humanitaire atala bilamba so muto ali ba basket bana batika tout ça aux a besoin nango transport ndé ba biloko kilo coûte cher. Nazana ngo besoin ya ba ketche ya bien ba mangamunyoso mais eko bana ko dire to na entre côté. Omoni ba kise ya biloko mo zo vana ba saki. Oui. Ba ketche soki komi belé ko tourner nga na palais. Ba palais na biso mikili eza moké. Mais ceux qui ont na batu o bazana bonne volonté ngana sombaka na ba carton bango ba fournisa ngai ba ketche na ba mbongo transport to bana ko boka bango na ba orphelinat na ko sala na ngo mais ça siko ko sala appel bandeko ba kolanda ça il a bien ça ngo pour les stars pour lino ba kisime ceux qui va nyo so ne toujours qui monter mi balé ya chambre forte pour na morgue ya Kikwiti po bato belé balobaki na Kikwiti morgue mobulu bato ba notablement non toujours linda kotanga bato wana te ba mona kango ba oli mbongo mboka mais ba yebi ke morgue est très important na kati ya ville wana ezaka Kikwiti te soko kei même na mbanda ka hôpital mbanda ke kufa o mona kango batima ne soane za ba biloko moko biso tala mutako bo sala biso mboka pa biso moko azati mon cher soko kei na bolomba bana suka na hôpital au moment pe ECB banango vous comprenez ba dispensaire na ba mobeka kuna ba tol pembeni école nzele ki nakati bujala na kula wana
dispensaire moko ezalaka wana nayebi te soki ezalaka siko couleur ndenge nini esebeba couleur ya pembe ekoma nango rouge nyonso wana ifo kaka biso bafils du pays bana ya Congo ya mosolo tokoki kobongisaka babiloko wana na bamoyen ya biso moko tala bamalien baleki biso na basénégalais omoni ba ONG oyo ya bamalien yango ezotonga omona bapui ya mai ezaka baassociation ya bana bamalien ya poto basali pui ya mai moko boye na village na bango bato bazwaki courage ya koya poto te bazokovivre aide ya bandeko na bango mais pourquoi nous on le fait pas nous les Congolais toujours c'est la kaka parce que Congo ça na badiama na balor mais badiama na balor na ba cobalt bato moko balekela biso maele basala code na bango code minière baliaka mbongo yango biso souffraka ba malien o mbomona ba malien bazali bato oyo basalisaka mboka na bango na ba ONG mais biso toujours c'est la kaka bato balor na badiama oui ezali est-ce que biso bato bazo diriger mboka na biso balingaka biso lia mbongo na biso wana jamais nzoka biso bato moko bakobalte ezotekama babiloko ezotekama mbongo ezonga na kesa leta tozwaka même baRMI ya ofele bambongo ofele ya République démocratique du Congo mais baoyo bazomi prétendre ke bazali bapoliticien baosala mpo basauver République démocratique du Congo baza bato ya mitema mabe c'est là où il y a notre problème enfin biso moko tozwaka quand même conscience ke toza bato tomena kosalisa bandeko na biso parce que biso bato toye na poto tokomi mwa ebele na poto so tolobi vraiment tozala conscient toyede mboka na biso tokoyede nano exemple oyo ekofungola mpe bapoliticien oyo batikala na Congo parce que toza lisusu na vision moko te omoni bapoliticien oyo basalaka politique ya Congo bavision moko na ngai te par exemple bango baza na vision ya bike na buku batangaki me nga sikoyo naa na vision ya komona nayebi ke na poto makambo osala makambo omoni na époque ya bapere na biso bato bakana kobule ke soki atongi palais afrique nde ya moto ala zoba palais eza nango lare te palais okangi kaka mbongo bombi yango kaka quelque part mais lelo biso baje na lelo tokomi okrea nasomba terrain nanga nasala élevage nasomba terrain nanga nabeta yango soki boye nasala terrain nanga nasala boye ozo comprendre mais kala ezalaki kaka soki osombi mwa terrain palais mati nzoka palais kobota eloko ti okufi mpe tata mwasi na bino akomi kosoanisa bana na voilà merci en tout cas yaki ndeko papi masombo tokenda biso molo na suka napesa napesi mbote na dada moshete joyeux anniversaire na gelon beloko mbote na mama Rachel Foot tete ndai mbote na mama Nondadi Masamba aso ya okulia omilishi en tout cas nzama batile bele mbote lisusu na yo pesa mbote na Jean-Marie Lafontaine wana na Londres na papa na destiné mbote na ingénieur Sokatu mon majesté général Beba Masombo tout ça qui mission ngale bien mais sauf que bato monique na ba mission to tchaka ba famille émission salaki osaki émission na concert nanga c'est qui otanga comme Pamela Chekola na pese mbote otanga kombo moi sa fali la joie qui appelle ya bata fali kende ni otanga kombo moi sa fali na bité so tanga émission na lokuta bien Nathalie on mais bango ne pas informer mais pas besoin d'information 100% ce qu'on y a dans le bani siko yaki mais la tangaki guerre réalité na beta mai na Belgique boko sani nga makamwana ngatika likamutya te mo lobe bosolana petit na tu utaka tu ribisanga les tika makamwana na sande ka pa joan ngana kolera mabe na ngana dae ngana na bakanda na ngati lelo donc na limbisa ka mutu te na affaire wana bosiko bokina makamwa tu tu mo kolonza mbe mo oli tozo kende ya la guerre comme la guerre kasi to poto na biso mais ba famille te ba cité ba na on s'en fout moi c'est nga ba finga raye oh mais ya artiste lui mais ya finga raye bon ce qu'on a ça nga tingi teta na fingi pe mutu te koloba na vérité na mutu eza na kofinga te c'est la vérité que la vérité ne blesse pas c'est ça la vérité c'est la vérité nana likabo je suis pas mutu te non ça y est on est non on s'en fout continuer le solo mususu merci siko kotala ke soto lobi bongo tala ke vina biso rambo pe o mona komo comparer bana o mona bana na bana jibe o mo te ke za yeke ma chemi ma bete to cha bana na kati makala biso o lo bani pour vina ben voilà monde de fou wa ba ta maboma bongo yo ni comparer ba ta maboma to betela bango masolo mais c'est impossible il y a des choses qu'on ne peut pas comparer moi na kingani parce que bazo kola na environnement mo te mutu ana père na ye yazana bana na ye o ana père na bana na ye c'est pas bon quand même ko touchaka bana baninga na bakanai quoi tu vois au finga ou ko critiquer c'est pas bon ce qui est arrivé chez JB ceux qui a divorcé na mi des amants manzambe neti na divorcé na moi na liboso je comprends na ko lobela
makambo wana te etali biso te eza moka na nzambe bon ye soki amoni yango eza normal bon nga na rien koloba place wana parce que eza makambo na bango baartiste baopotana bazala na baconflit na bango interne, tu comprends ce que je veux dire, donc qui n'a rien à voir na makambo na nga combat. Donc biloko mosusu nakorépondre yango te j'ignore. Merci na question mais ça me regarde pas, eza vi na bango baartiste comprendre nga na combattant surtout na nga makambo ya République démocratique du Congo nakorépondre yo nakogaze baartiste oyo baza na conflit na nga oyo bazala na conflit na nga natikaka bango te boza artiste nio ya conflit na baebele naotanga bakombo te naofula bango bamosusu basi basila lokola mbongo ata mais artiste oyo en conflit nga namona artiste yango te ozalaka na baartiste ebele bakipaka na bango oyo te batalaka mpe makambo te bango bayebi yo oza combattant tout ça so wana baartiste yango wana baconflit bango bayebi te. Oui, mais na lobi na yo bamosusu babetisanga mosusu basala mambo ebele boyo oyebi te ye kaka otouche bame masombokanisi kaka esili kaka bo même un jour amana kolamuka kosilana na bango ben ouais. Voilà, merci beaucoup. D'ailleurs, ce mambo ya lido message à souka ya lido. Non, message à souka nazo senga na bandeko na ba carton oyo omeka kotombola ngati ba masala oyo ezali bébé lino na bandeko mususu ba pesi ba kisi za ebele ezokende na kanisi na fin du mois oyo muto akoza na makasi ya kosunga biso na transport asunga oyo akobakisa so ba kisi abakisa oza na eloko nyonso ya utile poto ko salisa bandeko na biso na Congo yaka na yango toza disponible totinda donc kopesa don ezali kotala nsima te epesa kaka ndenge topesaka mabonza na église okoyeba place nini paster akokende kotongela obe kosalisa motu biso tozozwa bongo ndenge makisi oyo ye ezali mpo totinda yango na Kisasa totinda na Mobeka ezaka mais non tozotuna natinda yango na akula obe na Businga totinda na Binga ozo comprendre voilà bamboka eza ebele nakotinda na Kalemi nakotinda na te Bulungu Songabo na Bulungu na Bulungu nakotinda na Bulungu bamboka mo beso kitoko ya kuna Vanga na linga ngona kina mboka na Vanga nakotinda ngo na Feshi Feshi pe oh yo kama Feshi fwe mboka na leka ngula nzela wana Feshi mbike za na mboka na ngombe petit Feshi malamu kitima ya sefu ba tembo te kaungula non wana nzela kaungula te beti na tembo te tembo après Kasongolunda Kasongolunda tembo kayungula voilà hein quand ça kitoko trop natambula ngo ba pia trop mboka na sepera na mboka na makasi on a separa vraiment na mboka na te di mo la fo ermo mekaka kosalaka bémission ya physique et civisme boma na kotanga bakombo ya bamboka na biso tanga bamboka na leka donc po bamboka eza boye bamboka déjà nga na uta Kisasa tia ngola banzila wana eza na tambo po sema kulwa to bimana to kenda bamboka to bimi wana to keba tanto ko makwango ti ba kote kuna na mutuka imana bakte nzela ba obeta lo menga ko no beta nzela obeta lo remo biso beta lo remo biso makaungula ba moto bimana na mboka na mishami kilengi musuku kende na musuku pembena musingi shamu kilengi musuku mpanzi ba moto kota ba mboka lokoma frontière ko ba bula ba kanzu bula ki Pedro lo remo to bima lo remo to bima sko wana biso kutu ba to so biso ba brakoni na zamba mo ezaka na ba brakoni ba kuta biso ba pula ba courage baza to mebele mo ba nyama uzala kwanga te mozo liya nyama ya kote wana naibi zambana ezaka vide na kati nyama za place na biso ba brakoni ba so biso ngeti to ki ba boki mate ba biso biso biloko donc il faut encourager merci na pesi bana kafufu mbote bana lokola bana kanzu bana bula ebi balabala na soko l'équipe eza boye kidiki noir opusani mwa muke chachumbala opusani susu nani deka pose kasi makamo kidiki noir zaki mo mpanzi boye solo mpanzi boye omoni mama vavanga omoni mbalamo ba apocalypse vende bienvenue kamba soko pousser mon muke chachumbala ba kaska songo ba ndiputu na sima na biso donc oui, vivamboka. Merci bana kamfufu. Vraiment, ils ont bamboka na beta yango. Oui. Na unita. Oh, il peut s'engager mon esprit. On a trouvé dans la Côte Michel. Colonel Nato. Vient biso ba capitaine Betan. On a lié Bournaé.
tobeta zamba wana bambila bavandi na nsima jeep badebela bien bachaîne bamitraite bami po 50 likolo wana babe olia sikoyo cheche baomema bango sikoyo nakota yango zamba naobeta yango sikoyo nabeti bula ozokomprendre papa nabimi kachinga ozokomprendre nakati maango nabimi kachinga tozokende samba petite histoire basala petite photo basalanga Kanfoufou merci grand courageux to wana na poto mbote na grosse affaire lumière de Lyon grosse affaire na peso mbote na Moza Simba mona njila tongo mbote susu na Jonathan Bolingi apesi mbote na moni mamo zola room matumona mbote na Dieu merci mbokani wana international episode dada mushite na Finlande gelo beloko joyeux anniversaire napesi mbote na moni mbala moko mokonzi alemba papito kindudi masa nanga José Mbwaki bogar alemba José Mbwaki apesi mbote Papa Raf Modizo na mama Maria Souta bosana na mingi te merci merci à trop ça va moi bien ouais ezali bien balana rabino si merci mais vraiment na pire esprit ne to solo olinga na sala so na sali livre ekoteka na yebe belé na mona belé tangi wana c'est na mona belé na yebe belé parce que na vanda na tala rame âge na ngai et concordera au fondement déjà c'est pas facile na ba âge ba 19 18 na déjà na ba mo boye même père na biso bana o mona nga suka tani nga na zakandeni mona bunga na famille na bunga binana kidanga na makamna o mona na bini o mona tani ngai o mona sekika mais dommage biso ba tout le monde kutika ba shifté histoire kendaka bon OK même soko ulongwa de yaka sasa ko koma tembo ndongo tengi bakangula eza oyi bamboka kombe oleka mais mon cher bamboka ngana leka na oleka bamboka kombe bandu osisa bandu na kei na komi na feshi kokoma ilebo silisi kasai oyebi ke na komi na feshi nzela moko boye avant kita mai ya sefu oyebi ke fallait moko ezalaka car ezo befo kangambaka na mire koto grand libulu oyebi ke natali libulu eloko nini tindinga na ya donc wana ntango ozoleka car ata Land Rover fo batutu baya makolo mpona fo pa kaka boliemi wana eleki tokomi na mai ya tungila mpo botraverse mai fo singa fo ozala komando papa nabimi nakomi na kote wana na ngambo ya ngola ntango nakomi na ngambo ya ngola sikoyo il faut traverser mai moko ya frontière ya bapotopoto ezalaka awa toloba nini nzoka banyoka ya danger eza na mai wana watu osinya yango kota mata tosimbanaka sikoyo na loboko wana ozosentir oza na sak ya basigarete bamakayabu makambo nyonso fo ezala kuta mafuta ya l'huile baalimeti bashimbongo nango baye fo ezala wana parceke wana moto te na se ya godoma mwa tapi na yo ya kofaze ozobeta sikoyo korta mata nzela so za inspecteur ko lelo songa ozonga pende ozonga ndeni nzela za ko bozokende nzela ngo sikoyo za ndenge nini bozokende bolandana likolo ko bouger te soki mine do bozokende kaka tout droit kaka trace moko ezalaka bolandaka trace wana ti bokobima na ville bokomi mpenza boye bomona mpenza bokomi na monde mosusu tout le monde fa la portugaise moyo oloba na sepela na bato bandundu bamboka ba chef coutumier bandu biso ya kiso tokomika boye tomoni chef coutumier papa biso tooleka omona wala me no fufa munene c'est ça la Congo unité ya laki ya c'est ça le Congo unité ya laki o chef coutumier wa tama wa basi misatu mine omona tout est là bango fufu balo parce que na monaka mboka quoi bon tout a badi poto yana masa mo na bosse comme on a Richard Koussoueka azaka donc ça y est bana côté la famille Koussoueka na éviter bata fait sur la biso parce que y a tellement mec qui yaka azobeta ki yaka surtout comme na mboka côté kuna mona tu qui 4 personnes à misa mona wala beli no badi bolingo balingi ba yeba nzala so boleka nzala kolia olamba mo c'est ça culture ya Congo bobisi mo likap moi ça eza kaka na nzela yango la te ngai nasala yango ntango nazobeta nani busu njafu bolomba
nazoleka siko baboso boye bangombe bose boye boso bolo mon cher nzela wana ntango ozoleka soki bamoni motu ozoleka babengi yo moima yaka olingi nini non nazoleka vanda omela ata mwa mai leta baofandisa wana mwasi asakotaki deja baolukela moto moko musombo deja ezoya kuna kwanga musombo ezoya na mbisi batielo na liboke mai ya pio mpenza oyo ma ya susi ya oyebiki obetani nango biso mpe toa bato ya nzambe omona mpe okotika bango bongo te mwa mungwa mwa shimbo otikeli bango babi merci donc ozomona omona bato soki oleki wana mboka mosusu ozela yo babengi yo nasi naliaki movendi obetisi bango masolo ya kini otiki sasa yango boni yo obeteli bango masolo omoni yango moni ngai eza mwa mpasi na trahir Congo. Je regrette mes amis batrahisaka Congo parce que baviva bamerveille ya Congo na combat mpe yana bato mosusu baliaka mpo fali alobi yana bakombata mosusu baya bazwaka bambongo fali yana aza mais jour tozalaki na ene slo ayebisaki ngai alobi no jour mosusu nakobenga oyo nakopesa yo bakomba bato baya kosenanga bango wana fali moto ayebisaki na kati ya avion nayebi na ngai bato bakendaka bagene surtout les jeunes qui ne veulent pas travailler on a besoin bashit à cause c'est la vérité qu'est-ce que tu veux qu'on fasse mais c'est que nous reprochons ces gens là boyebi mais pour ça la ngo kiteti basala ngo kiteti bayebi na mo dire na mo mais basala logo là siko wana point non parce que tromper vigilance non parce que tromper vigilance c'est pas au monde ndé bango po bayebi ke bakei kuna balombi ye osala mate baoboya na bango donc oyo ça fallait peut-être soutenir concert tout ça bango nyonso basalaka yango soki omonika kombata akei ebisa misiko biso tozongiso akelela yo po osimba te e bakelela ye yango todeploraka na comportement bamisie bamonaka toujours intérêt na bango ndenge nazwi peut-être babe aye kozokoloba boye ya koboma komba nga na nani nga babe na lamuki nga na kei pa neti concert ya vie nanga kofelomide o ndenge nini fie yo kobeta ndule tianga mwa pare siko so fie fala solo wana mais siko na minute o bato so abio il faut asolo mais nalobi siko tokosola nini ya satiaki déjà date ado so asa date sa yeso abetaka oh mais ya lobi na ye atie date na ye akobeta na ye siko tokosola so nini bayaka nanu bosolo na bato mais nini biso si bon vie so olingo beta sala boye mobiliser boye sala boye parce qu'ils aura problème moko kaka ya mobilisation lobi la makambo ya Congo bango balobaka yango te ana osala eloko baaventure na ye wana aza baaventure na ye sikoyo alaka soki aleki mwa d'émission alingi atia libaya ozo comprendre soki asali mwa émission alingi atia libaya na baintérêt confi wana alobelaka nini basi balobeli makambo bato baokufa na nani na este il faut aleka na télévision alobi mais ndenge nini gouvernement vraiment ndenge alobaka vraiment na ocomprendre te vraiment bato baokufa na este vraiment ata télé vraiment esala te vraiment makambo moko vraiment nga na comprenanga te vraiment toya otika vraiment bino bamboko yango vraiment bozolama yango bino moko bozolobaka ndenge wana bolobela makambo bandeko na ngai ye moko alekaka oyoka makambo bacombattant bazolobaka soki beni babare kutu ezalaka nango mais wana ezala lokola azokopesa azotyola ayebi na ye ya chaque mois chaque jour les morts là-bas eza na beni centre te bayaka ere moko koboma na beni centre mais na intérieur ozo comprendre mais na baintérieur bato bazokokufa bosiko tosali biso tosiko tolobi na biso ke makambo wana pour l'instant stop yo ozoya na kititi et puis goût ya musique na makambo na poto esili ofo goût wana ekozonga ndenge ezalaki liboso te ata bafongoli na yango terrain ekozonga ndenge aplera liboso te bayebi na bango mais ezaka ignorance et puis moto lokola confiance obeta musique mpo na mbongo te aza déjà na bambongo na ye moto wana moto akoso te confiance na bambongo na ye
ancien quand même la musique congolaise à cause d'un million de millions. Voilà, merci. Babé Masombo. Cela sur les billets, tu reçois la semaine prochaine. Massamba Guinoine, il a envoyé spécial. Mikolo, il faut tout sur la rapide. Et Belé Marambo à Bolingua Congo. Ba histoire net auto beti. Oui, ça le plaisir. Mboka auto tambula, ba dibaya, ba loué, ba mboka mo ezakuna benga ngo onatra. Pio pio. Bamboka eza ebele tokokota na banzela bakasai tobeta ti bakabeyaka mwanga mochef kisangani okenda te nakoma so okoma kisangani seke yotambola mpo kotamboka okoma kisangani c'est-à-dire otambola oleki bamboka lokola baisangi bamboka lokola ba grande sœur na ngai mobali na ezalaki commandant ya ville 3e région militaire sere ya mobu général de corps d'armée ndanga ngokoli ozo comprendre donc biso ovoyage monde entier surtout lingi avion à côté au Kenya nous qui testé kuna otali obimi na ozongi donc bisto donc ça qui nango ça volonté bisto kenda to vanda ngana kenda ti ba mbujimai bakana ngana ovanda na Sims na mbujimai na quartier Sims na wenza Sims na kikuchi totangi te na hotel Kwili wana kikuchi okoma kikuchi nde na commentaire kikuchi vraie ville ba courager ba kikuchi kikuchi na bandunduville na komate bandunduville pe mboka bien mais osuka na kenge osuka na kenge ah wana okota nzela mokuta na koti bo nzela ya fish nzela fish kenge wana ouais mais kikwiti na komate kikwiti vraiment mboka soko longo ka kikwiti okoti siko banzela nyusu ya mai neti ya kokende badiba ya ti le bona kenda na mai ti na zwa pe train ti kananga na route na zwa pe route de Monedito. Route de Monedito na kananga na zwa penza karti na legal liboso ya ndako na kabeya ka mwanga ka Tshisekedi ya bato le vandi bo na télémara. Ya boka papa Tshisekedi. Oui, na lac Mukamba na mona penza lac Gayar eza lokola balobaka histoire nango ke muto akufa fungola maboko eza na dessin ya mutu. La Mukamba. Vous comprenez? Na betango 200 km wana ti na yo bimela Mbushimai. Mbushimai na nsui vol malamu na zongi ki na bimpem. Vous comprenez? Donc ngana ebimbo wana vraiment trop. Nango monaka ils ont passé pour na trahir mbokana. Ba tunde ba limité. Merci merci beaucoup histoire so de muta beti kasaichi lebo sika tambolo amoni bambuke bele so muta beti kisasa ti kisangani amoni bambuke bele kisasa ti lebo bambuke bele kisasa ti kikuchi bambuke bele viens Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon